prêcher avec le masque. Mais bino beaucoup garder le masque na bino, ils ont problème té. Pour bino beaucoup ça la matoi. Amen. Bongo lokola mbula matadi ya lobi te tozala na ba masque na biso moto na moto ayaka soki toyo kilt zala na masque na yo olata utia yango pour se protéger et pour na kolanda ba consigne nyonso sanitaire mpo ete virus wana euti na Inde ezali virulent oyo euti na Inde variant wana eza mwa makasi. Alors lokola nzambe akobatelaka biso eza malamu mingi na ebongi te tomitika ndenge wana toloba lokola nzambe abatelaka biso tokosala eloko moko te ekozala malamu te esengeli mpe tomibatela. Alleluya. Bongo tozana ba masque kuna soki mutazana yango te opesi ye masque ati ekozala malamu mingi. Tikankolo azwa lokumu ye mobateli malamu mosungi na kokamwa akobatelaka biso akobikisa biso mutu moko akokufa na maladi wana aza te. Alleluya. Akokufa nango te. Oete na ikulusu Yesu azwaki maladi nyonso, azwaki ba epidemie nyonso, azwaki oyo nyonso ba infirmité ntina ete mutu moko akufaka na maladi te. Tobondeli lisusu kolo na bikamwa merci ona tongo na lelo opesi biso oya katikati na yema na yo tika lisusu na nguya na molimo na yo mosantu tosakola maloba na yo na bwanya pe na mayele na yo. Salela biso na kombo na Yesu Kristo. Amen. Lelo molimo ataki lisusu kati na ngai maloba oyo alobi le Saint-Esprit et le jugement. Molimo mosantu pe Osambisama ezali dans l'œuvre du Saint-Esprit nakati na misala na molimo mosan. Totangi na Jean chapitre 16 verset 8. Jean chapitre 16 verset 8 totangi na kombo na Yesu. Ekoyaye akopamela ba mokili na tina na masumu pe na tina na boyenge bene pe na tina na kosambisama. Et quand il sera venu, il convaincra le monde en ce qui concerne le péché, la justice et le jugement. On le togolobela na tina na jugement. Molimo mosantu akoya ona nini akoya mpoete a sosolisa batu a convaincre batu atalisa batu nantina na lisumu nantina na boyenge beni mpe nantina na jugement. Jugement ezali kosambisama. Omoni ndenge bakendeke na tribunal, soki tribunal ezali okomona bazuzi batel bavandi, ba magistrat bavandi, ba avocat batelemi kuna pe bazali kosamba. Bazali kosambisa mutu. Bongo molimo mosantu ye ayaki pour convaincre batu que kosambisama ezali jugement ezali kosambisama ezali pe jugement oyo ezali oyo asuka te
Le jugement dont on parle n'est pas celui de la fin, mais c'est maintenant. Au sambisama ezali lelo, ezali lobité. Alléluia. Au sambisama ezali a tribunal te oya nzambe oyo milimo nyonso ekotele maliboso na ye. Oui, c'est vrai, ekozala. Mais molimo aye po ete a convaincre moto na moto. Lelo, ça yipi. Po ete mwana na moto akima kosambisa mawana oya nzambe oyo koya na suka. Po ete na kosambisa mawana ekozala difficile, ekozala passe po ete olonga. Alléluia. Ekozala même impossible ete mutu alonga. Yangwana aye po ete a convaincre biso lelo. Po ete tokima kosambisa mawana. Le jugement de Dieu. Le jour de Dieu. Le jour de Dieu. Le jour du Seigneur. Le jour de la fin. Po ete bana na mokili bakima mokolo wana. Bakota kati na mokolo wana te. Bongo alors molimo aye po ete asunga yo o se juger yo moko. O misambisa yo moko. Tango yo zali na bomo. Yo moko. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 31 à 32. Et si nous nous jugeons nous-mêmes, nous ne serions pas jugés. Nous ne serons pas jugés. Mais quand nous sommes jugés, nous sommes châtiés par le Seigneur afin que nous ne soyons pas condamnés avec le monde. Alléluia. 1 Corinthiens 11, 31, 32. Sokonde tokomi sosola, tokozwa ekweli te. Nde wana nkolo akosambisa biso, tojali kozwa etumbu boye ete, tokweyisama esika moko na mokili te. Soki ngai moko nakomi sambisa ngai moko, ekosunga ngai. Soki yo moko okomi sambisa yo moko, ekosunga yo. Pe soki nkolo Yesu Kristo abeti yo, apesi yo etumbu, apesi yo te po ete okufa to obeba. Apesi yo po ete obonga. Po ete ozala condamné te na suka na mokolo wana. Alléluia. Po ete na mokolo wana ekozala pasi po ete olonga. Yangwana molimo ayaki po ete a convaincre biso, asunga biso. Moto oyo ye moko na etamboli na ye azali komi tala, azali komi sosola, azali komi sambisa, akokoka kobongisa banzela na ye. Eza bongo te. Akokoka kobongisa banzela na ye. Akokoka ko bongola motema, akokoka ko se repentir, akokoka ko corriger, ko bongisa ba faute na ye, esika nazali ko tambola malamu te, esika nazali ko sala malamu te. Lolenge na nga na koya na église, akobongisa yango. Soki azalaki mutu ya koyaka na retard na église, ye moko amisambisi akoya lisusu na retard te. Soki azalaki mutu oyo apesaka te, apesaka dime te, ye moko amisambisi alebi, ah non. Liloba oyo bateyaka ngo mingi, balobaka ngo mingi. Ete eloko oyo eblokaka bato ebele, kangaka bato ebele. Tika sikoyo na banda kopesa. Akobanda kopesa. Po ete ye moko amisambisi. Amen. Akobongisa banzela na ye. Donc ozali capable yo moko
osambisa kondima na yo, même foi na yo, kondima na yo. Est-ce que ozali na nzela na kondima? To opengwi déjà na nzela na kondima. Est-ce que misala na yo osalaka ezali malamu to ezali mabe? Est-ce que bongi to ebongi te? Lolenge yo osalelaka nzambe, est-ce que bongi to ebongi te? Yo moko consciemment okomi sambisa. Soki ezali mabe, soki ezali malamu. Okomi sambisa, est-ce que makanisi na yo, makanisi na ngai, est-ce que ezalaka malamu? Est-ce que nga nakanisaka malamu? To nakanisaka mabe? Tu peux te juger toi-même. Moli mosantu aye po ete asunga biso na likambwa. Po ete mokili oyo biso toza kobika, eza mokili moko ya mabe, ya pasi. Pe makambo ekoyaka ka sampire, ekoyaka ka mabe ekofuluka. Alléluia. Est-ce que ozali osala malam? Est-ce que tu es dans le bon ou bien ozana il y a encore à corriger? Il y a kobongisa na bomo inayo. Est-ce que étant moli na yo, eza malam? Esa leli na yo, eza malam? Okoki kobongisa yango sikoyo, sasa ipi? Lelo. Ozana possibilité na occasion wana, na moyen wana, ya ko corriger, ya ko bongisa. Po ete soki ozo kufi, esili. Esili. Alléluia. Bon, moto abika ka bomo ikaka mbala moko une fois. Bomo. Yangona molimo mosantu aye mpo ete asunga kabiso. Il vient à notre aide. Akoyana kosunga epai na banani, epai na ba oyo bazali ko sola bango moko. Na sosoli ete non, moi je suis misérable. Nga naza mutu na masumu. Ngai na bebi na masumu. Ngai naza na faiblesse. Naza na telle faiblesse. Oh, faiblesse nous c'est ça lisumu te. Hein? Naza na faiblesse boye. Naza na incapacité boye. Sunga ngai. Salisa ngai. Molio Monsanto aye po ete abongisa lingomba, a préparé l'épouse lingomba pour le jour de l'enlèvement. O moli monde mutu akomema bato. Ba oyo bandimela ki nzambe. Ba oyo basalela ki nzambe. Yende akomema bato wana na mapata. Alléluia. Akomema bato na mapata. Ye aye po ete asunga biso. Po ete tokokuta na mapata na nkolo Yesu. Nkolo Yesu akotia makolo na mokili te, akotelema nde na mapata. Omoni jugement yango wana, jugement munene. Concours makasi yango wana etikali. Epai na yo, epai na ngai. Est-ce que nakomata na mokolo wana? Po ete tango ezali lisusu te, batango esili. Tokomi déjà na pourquoi mokili ekomi na pourquoi 7e millénaire 7000 ans tokomi na pourquoi la semaine de Daniel 7 jours 7000 ans tokomi na suka oite mokili esali chiko 7000 ans donc ekomi na dimanche na ye. Alléluia. Donc ekomi le soir, nous sommes au soir na pourquoi. So otangi mukana Daniel, la semaine de Daniel. Mukili ekomi na poko, ekomi na suka. Est-ce que na mokolo wana nakomata, to nakomata te? Alors, mutu oyo azali komi sambisa ye moko, moli Monsanto akoya pona kosunga ye. Parce que l'aide ne manque jamais. Lisungi ya nzambe ezangaka te. Ezangaka te epai na mutu oyo azali na posa. De mener une vie correcte, de mener une vie de sainteté. Bon, mon moko ya bopeto.
Bon moimoko exemple du péché. Bon moimoko ya malonga. Lisungi epa ina mutu wana ekozanga te. Alléluia. Molimo akoya po ete asunga mutu wana. Alonga lisumu, alonga boye, alonga boye, alonga boye, alonga boye. Abongisa ye po ete na mokolo wana mutu wana amata. C'est pourquoi il est écrit: marchez par l'esprit et vous n'accomplirez pas les œuvres de la chair. Botamu isamana molimo bongo boko sala makambo na nzoto te, makambo na mosuni te. Alléluia. Molimo na Nzambe azali glorifié na tango wana. L'esprit de Christ est glorifié en ce moment-là. Tango amoni ete yo ozali na posa na Nzambe. Ozali na posa ya sainteté. Ozali na posa ya kotambola na aliment, parce que ce n'est pas impossible de vivre une vie d'intégrité. Bon moimoko ya exemple du péché, ce n'est pas impossible. Alléluia. Et ça est possible kotambola na bon moimoko oyo ebongi liboso na Nzambe. Na tango wana molimo akose réjouir, akose pela. Alors o ete okoma na likambo wana na dimension wana esengeli o créer amitié. Parce que tolobaki na séminaire na biso nini, l'esprit de Dieu c'est l'ami le plus fidèle. Azali molinga malamu. Alors il faut créer une amitié avec lui. Il est l'ami le plus fidèle. Comment? Par la prière, na libondeli. Obanda libondeli te soki obeleli molimo te, soko sengi lisungi na molimo te. Hein? Batu mingi na mona babondela ka bongo aya fukami abandi ko bondela bandi ko bonda. Non. Molimo azali wana po eta sunga yo na libondeli. Car vous ne savez pas prier, mais l'esprit lui-même par des soupirs inexprimables. Alléluia. Molimo ye moko na malombi na ye ayebi ko bondela pona biso. Alors, il faut invoquer le Saint-Esprit pour ete asunga yo tango lingi ko bondela. Akosunga yo. Tango ozali na ba faiblesse akosunga yo. Tango ozali ko s'exprimer na kokite sunga ngai akoya akusunga yo. Akosalisa yo. Makambo yo zali kokoka te obani kokoka kosala yango. Likambo oye kangamaki na yo, masumu oye kangamaki na yo, ebandi kotika yo malembe. Alléluia. Parce que il est l'ami fidèle. Il est venu pour cela. Ayaki pona yango. Ebongi osenga lisungi na ye. Peye akotika yo te. Akosunga yo kino na suka. Akobombela yo te basekele na ye. Akolakisa yo lolenge okoki kosala. Akopesa yo mayele na sika. Akolakisa yo makambo oyo ezali koya lobi. Moninga malamu ayebisaka toujours epa ya moninga na ye oyo alingi kosala. Alléluia. Abraham azalaki moninga na Nzambe. Tango Nzambe alingi ko sambisa ko juger Sodome na Gomorrhe, aye aleka ki epai na ye aleki bongo tango alinga telema alobi cacherai-je à Abraham ce que je veux faire. Alléluia. Abi Abraham nengo moninga wana zokende na mboka moko kuna babengi yango Sodome na Gomorrhe. Na yoki solo na likolo solo ya masumu ebele bon nazokende ko bebisa yango. Nazokende kotala batu wana. Abi cacherai-je à Abraham ce que je veux faire. Pourquoi? Parce que c'était son ami. Azali moninga na ye. Soko azali moninga na molimo mosantu akobombela yo te. Akobombela yo te. Akolakisa yo. Akotambola na yo. Na mokolo na suka akomema yo parce que tu es son ami. Alléluia. Alléluia lisusu. Le jour phare, le jour redoutable, oyo mokilinyo sezali kozila. Ezali mokolo ya enlèvement. Donc ceux qui ozangi mokolo wana, alors et donc tu es perdu à jamais.
obungi pona libela. Okoluka obikisa siko bomo na yo na makila na yo moko. Na makila na yo moko nani akokoka kobikisa bomo na ye na makila na ye moko. Pesoki okufi na tango oyo Yesu Kristo ayena note. Yo zali nano na mabe ozosala nano makambo ya pamba pamba. Eh ben, ekozala pasi po ete na tango wana okozila kaka résurrection o ya suka, troisième résurrection. Po ete okende kati na kosambisa. Okolonga. Okolonga te ekozala pasi. Parce qu'il est réservé aux hommes de vivre une seule fois. Hébreux 9, 27. Il est réservé aux hommes de mourir une seule fois. Et après quoi vient le jugement. Et pesami na batu kobika kaka mbala moko kokufa kaka mbala moko une seule fois. Sima na yango kosambisama ejali. Omoni? Hébreux 9, 27. Kosambisama ejali. Mais Nzambe azali malamu alingite biso to leka kati na kosambisama. Alingite yo oleka kati na kosambisama. Yango wana Yesu Kristo atindaki molimo na ye po ete asunga yo ondimeli nkolo Yesu. Asunga yo sikoyo otambola na aliment. Crois-tu vraiment au Seigneur? Si tu crois au Seigneur, tu seras sauvé. Soko ondimeli nkolo Yesu okobika. Alléluia. Soko ondimeli nkolo Yesu okobika. Ne devez rien à personne si ce n'est l'amour. Romains 13, 8. Romains 13, 8. Bojalaka na nyongo epai na moto moko te. Bobele nyongo na kolingana. Po ete ye oyo akolingaka moto mosusu ajali kokokisa mibeko. Ozala na nyongo epai na moto moko te. Obele nyongo ya bolingo. Alléluia. Hein? Ne devez rien à personne si ce n'est l'amour de l'un vers l'autre. Bolingo. Ne devez rien à personne. Vous avez une rancune, il y a batouté. N'ayez pas aussi des dettes envers autrui. Ni en argent, ni il y a pas makambu, il y a pas problème. Batu mingi bazana nyongo ya batu, balinga kofuta te. Eloko wana eko kanga yo, eko bloqué yo. Eko bloqué yo. Uzana nyongo. Defisanga pesanga mongo na kozongisa mukolo boye na osala boye ozui bapesi yo. Simanango yo komi na yo nyoka. Oboyi ko rembourser. Oboyi ko zongisa. Eko landa yo. Alléluia. Et bato ebele bakokaki kokota na nzela na Nzambe te à cause des dettes. Accumula ba dette, ba nyongo. Ole asala makasi ya kofuta, alingi kofuta te. Ba mosusu bakomi kwangolo ndenge batakisa sa balo kwangolo. Ba terminer lo benga. Kidianfuka. Afuta ka nyongo te. Eza mabe. Afuta ka nyongo te mais asambelaka. Mais non. Non. Soza na nyongo ozali kokoka kofuta te, yebisa nkolo. Yebisa nkolo, kolo nazali sincère. Nali kofuta nyongo na ngai epa ya papa wana, epa ya mama wana. Mais nazangi makoki. Sunga ngai na futa. Alléluia. Obondeli, oyebisi nkolo. Nkolo akobanda kopeso muke ozofuta. Po soki okofuta te, ozali esclave, ozali moumbu.
oza mumbu ya mutu wana. Misala nyonso yo banda kosala, ozotoka. Bosi nyonso yo banda kozwa e bana okende pa tata wana. Alléluia. E bana okende pa ya mutu wana. Okosala boye, o souffrir. Pourquoi? Parce que tu ne veux pas payer ta dette. Alléluia. Yebi sankolo, sunganga na futa nyongo na ngai. Payer akosunga yo. Tungisa ye, fona futa nyongo na ngai. Il faut pas oser qui dit fuka. Sengelo futa ka ba nyongo na yo. Sinon na mokolo ya suka eko bloquer yo. Yo ozali elenge, ozali awa, ozo bika lokola mwana mwasi oyo asa bala. Asa bala. Tu as des dettes. Ozo beta ba compétition. Ozo ba compétition la liga, hein? Compétition la liga. Yo balade. Vous avez déjà un championnat. La Coupe du Monde, la Coupe d'Afrique, la Coupe Vodacom, yo beta. Après, au regarde le bas, pasteur, pambola. Nga naza mutu moko naza sacré. Naza sacré. Je vous avertis, moi je suis un homme sacré. Je n'ai pas versé dans des désordres sexuels, tout ça. Le Seigneur m'a consacré avant. Tant on a un monde mouké, il m'a consacré à lui. Ce qui n'a pas eu ma malédiction. À moins que tu viennes te repentir avant. Mais si tu alléluia. Je vous avertis. Moi je suis un homme saint de Dieu. Un saint de Dieu consacré. Yo zo beta ba compétition na yo après oya ale parce que tia maboko kutu nazo kanisa na mikoleza ko ya na robo ya kotiela batu maboko surtout bana basi na robo ya kotiela ba maboko oh mariage kende ko pambola tout ça na robo ya nanga mais oui alléluia alléluia lisusu. Alléluia. Nzamba zali malamu koza na ba nyongote ya makambo ndenge wana. N'ayez pas de dette ya makambo ndenge wana. Parce que ekolanda yo. Obiso ba pasteur to keseni. To za ndenge mokote. To za ndenge mokote. Alors faites attention. Renoncez au péché. Boya yango. Tika makamboa. Omisambisa yo moko. Obongisa banzela na yo. Oh na jugement ya suka kuna procès ekozala te. Plaidoyerie ekozala te. Vous voyez plaidoyerie? Avocat. Hein? Avocat côté le matin pour être alors pour les avocat na biso ezande Yesu sikoyo. C'est maintenant que Yesu azali avocat auprès du Père. Azo sala musala oyo avocat auprès du Père sikoyo. Pour na biso. 1 Jean chapitre 2 verset 1. Mes petits enfants, je vous écris ces choses afin que vous ne péchiez point.
Et si quelqu'un, nous avons un avocat auprès du Père, Jésus-Christ le juste. Bana nangai, najali kokomela bino makamboyo, ete bosala lisumu te. Nde soko moto nani akosala lisumu, tojali na molobeli epai na tata, ye Yesu Kristo moyenge. Molobeli avocat na biso. Omoni? Mutu oyo azali avocat lelo, yende mutakokoma juge lobi. Omoni problème eza wana. Hein? Ya wana ebongi omisambisa yo moko. Est-ce que nazali kotambola malamu? Est-ce que nazali vraiment na nzela na Nzambe? Est-ce que nazana kondima ya solo? Omisambisi yo moko. Soko moni ete nzela na yo ezali mabe, toza na avocat na biso epai na tata. Osengi bolimbisi. Nkolo Yesu asengeli yo epai na tata. Alobeli yo epai na tata. Alimbisi yo, apetoli yo obiki. Alléluia. Obongi. Po ete ye kaka oyo avocat na Jean 5 20 20 22 akokoma juge akomana osambisa bosiko na olobela yo sikoyo. Yango na tolobi ete molimo azali koloba ete osambisa meza sikoyo pona yo moko. Jean 5 22. Le Père ne juge personne, mais il a remis tout jugement au Fils. Le Père ne juge personne, mais il a remis tout jugement au Fils. Mais à cause de la fonction, il y a juge nasuka ya molongo, il y a mokili. Mais si koyo azali ko sala musala ya avocat, alors réformez vos voix. Bungi sabanzela na yo. Soko azali na ndoki tika yango, po ete sana litomba te. Soko azali na esprit ya moyibi, tika yango, ya kokabola batu, tika yango, ya tribalisme, tika yango ezana litomba te. Soko azali ko sala nanu pite, tika yango, po ete ezana litomba te. Eko mema yo wapi? Eko mema yo na mabe. Bungi sabanzela na yo. Yangwana molimo aye po ete a convaincre yo nangai, a avertir yo. Ete kati na kosambisa mawana kuna mutu akolonga te. D'ailleurs kutu batu bakolonga te po ete Bible eza koloba ete mikanda ekofungwama efungwami. Bongo bazali kotala na mukanda, bafungoli mukanda moko ya livre de vie. Bafungoli yango bazo kotala na kati. Bongo soki bamoni ete kombo na yo ezali kuna te esili. Batio na loboko na mobali na mwasi. Batali kuna na kati bamoni kombo na yo te, batio na loboko na mwasi. Soki bamoni kombo na yo, batio na loboko na mobali. Alléluia. Bongo na suka juge oyo Yesu ye akomi juge atelemi. Alobi ete bino batu bozali na loboko ya mobali, bino bopambolami epai na Yawe tata. Bokota kati na bokonji na ye. Bino ba oyo bozali na loboko na mwasi, bino bokende kuna na libeki na moto. Alléluia. Kosambisa mesili. Il y aura pas un avocat, ezate mutu akoya kotelema, o te nga nazalaki pasteur, nga nazalaki kote ya, nga nazalaki ko sala boye akozala te. Alléluia. Tout se joue maintenant. Lelo. Sasa yipi, sikoyo. Le jour du salut, c'est maintenant. Eza lelo. Eza la kalobite lelo. C'est aujourd'hui le jour du salut. Soko moni ete banzela na yo ezali mabe, bongisa yango. Lela masumu na yo. Tubela yango avocat azali akolimbisa yo. Alléluia. Alléluia lisusu. Amen. Luc 6, 37. Ne jugez point, et vous ne serez point jugés. Ne condamnez point, et vous ne serez point condamnés. Absolvez, et vous serez absous. Kosambisa te.
po ete basambisa yo te. Ko condamner batu te po ete ba condamner yo te. Tika absolver, c'est-à-dire tika libéré. Et vous serez aussi libérés, mis en liberté. Alléluia. Alléluia, Jésus. Pour être tous en temps où il y a grâce, nous sommes au temps de la grâce. Nous ne sommes pas encore au temps de jugement. Nous sommes au temps de la grâce. Nous sommes au temps où il y a Ngolu. Bon, on attend où il y a Ngolu. Il ne faut pas juger, il ne faut pas condamner les autres, les gens. Moi, je me surge toujours contre Batoyo, Babon de la moto. Moto, et Tumba, Mopanga, et Beta. Nazala yesika moko boye, bande ko moko bazale ko bonde. Kamata siko Mopanga, Beta, na famille, na batata mwasi, ba mama leki. Ça, c'est un jugement. Vous êtes en train de juger les gens par vos prières, les condamner. Alléluia. Mopanga ekota na ndako na yo na famille beta soki eza mama ezoyer tout ça. Quoi ça ni? Soki mbeli ezuye ça. Ça, c'est un jugement que vous faites. Sans le savoir, en imitant certaines personnes qui ne connaissent pas la parole de Dieu, ni la puissance de Dieu, vous jugez les gens. Nous sommes au temps de la grâce. Nous sommes au temps où on nous avons été condamnés. Même chef coutumier, même bananaï, oba tumususu bazana kisasa soka moni chef coutumier amoni lokola moni ndoki. Silu soka moni kaka bilamba na bango na ndenge balata kalati elamba na ina na ikoti amoni lokola boni elima. Non, asa mutu. C'est une autorité, le chef coutumier. Mais bananaye, il ne faut pas le juger, il ne faut pas le condamner. Ni dans vos prières, il ne faut pas condamner les gens. Par vos prières. Parce que nous sommes au temps de la grâce. Nous sommes au temps où il y a Ngolu. Et ça, temps où il y a Ngolu, Moutunyoso a koki kobika. Alléluia. Kuluna a koki kobika. Mwasa Ndumba a koki kobika. Mwasi wana asalaki adultère. Bayaki na ye pa ina Yesu baye na ye batiye wana. Mobeko elobi ete basi ya motindo boye sengeli to beta ye mabanga kufa yo motei olobi nini. Motei azokomana ye na se, azokomana se. Ba insister, motei azokomana se, motei atelemi alobi ete soki moko na bino azangi lisumu abzwa libanga ya liboso abeta mwasi oyo. Alléluia. Pe moko na moko babani ko zonga sima bakei. Sima nango atelemisi mama wana alobi na ye bato oyo bazali kosambisa yo bazali kokondane yo bazwa bango bazali lisusu te ngai pe na kokondane yo te. Alléluia. Mais nalobi na yo kosala lisusu yango te. Nous sommes au temps de la grâce. Mais vous dans vos prières vous condamnez les gens. Vous voulez la mort des gens. Olingi kufa na bato. Non. Mabondela ningona nzamba yoga ngote. Bato oyo c'est par erreur hein, certaines personnes par erreur. Basala kanengwa. Bato balobango il évoque ce verset Ésaïe 38 22. J'exercerai mes jugements contre lui par la peste, le sang, par la pluie violente, verset B. Ézéchiel 38, 22.
Ésaïe 66, 16. C'est par le feu que l'Éternel exerce ses jugements. C'est par son glaive. Glaive est ambeli, hein? Mopanga. Qu'il châtie toute chair. Les pierres des grêles. Je ferai pleuvoir le feu et le souffle sur lui et sur ses troupes. Etc. Alléluia. Ah ouais, ils allaient jugement et Nzambe mutunde azo sambisa. L'a dit. Ah, you're sleeping. Zola. Ah, ils allaient. Le jugement de Dieu. Nzambe mutazo juger ça yoté. Hein, Dieu merci. Ici, c'est Dieu qui juge. S'il veut juger, il utilise l'élément oyo. Asali la moto, asali la soufre nengas abomaka Sodome na Gomorrhe. Asali la mai nenge abomaki mokili na Noa. Nzambe mutazo sambisa, ils ont yoté. Et nous sommes au temps de la grâce. Et même s'il y avait un jugement à faire, ce n'est pas vous, ce n'est pas moi qui allez exercer le jugement contre les gens. Et s'il y a jugement, c'est Dieu lui-même qui le fera. Alléluia. Ma bonne de l'on est non conforme. Nous sommes là pour sauver les âmes. Nous travaillons pour le salut des âmes. Moi, c'est Numba, à Kogi Koko m'appelle Motei. Koulouner, à Kogi Koko m'appelle pasteur. Alléluia. Alors, il ne faut pas les condamner. Il faut prier pour eux pour qu'ils soient sauvés. Il faut que tu aies un sangomalam. Yangwana Nzambe apesi biso molimo na ye lokola garantie. 2 Corinthiens 1, 22. Éphésiens 1, 13, 14. Garantie. Nzambe apesi biso molimo na ye lokola garantie. Nenge topesa ka garantie so no kota na ndako. Opesa garantie. Ah. Tanga 2 Corinthiens 1, 22. Ati elembo na ye epai na biso pe apesi molimo na mitema na biso lokola ndanga. Lokola ndanga, garantie ndanga. Alléluia. Nzambe apesi biso apesi garantie na ye. On a ko certifier yo ete soki ondimeli Yesu Kristo ozali mopona mina Nzambe ozali pona mikolo ezali koya ozali kuna kokota na bokonzi na Nzambe. Alléluia. Yangona apesi molimo na ye epai na yo. Lokola garantie. Lokola assurance. Oh, assurance. Ata makambu ekoya omoni batu bafuta ka assurance o futi assurance na Sonas. Pona mutuka na yo. Ata ezui kokoso ata batuta ki yango ata esali mo accident. Assurance ausani. Au futa. Nzambe apesi assurance wana molimo na ye. Epa na yo na ngai soki ondimeli nkolo Yesu Kristo. Pote ata kokoso ekozala. Ata pasi ekozala. Kasi ozali na assurance ete okokota na bokonzi na Nzambe. Pote ondimela kinkolo. Molimo wana akobongisa yo. Akotika yo te. Akosunga yo. Kino na mokolo na suka. Alléluia. Alléluia lisusu. Tika Nzambe apambola. Asali na yo ngoni. Abongisa yo.
pour le jour de la fin. Po ete nkolo alingi yo mingi. Tobondele. Si vous avez à vous reprocher ou de quelque chose que ce soit, ou bondele pa ina nzambe loba nkolo ngai yoyo na ye pa ina yo. Ngai moko na kokite. Ngai moko na koki komi bikisa te. Lobiko na ngai euti epai na yo. Oete na kokaki pe komi bikisa te. Lisungi na ngai ekoutaka epai na yo. Epai na bato te. Sunga ngai. Sunga ngai. Sunga ngai. Tango yango yo. Tango molimo. Tango mafuta. Tango bikamwa. Amina sebo.